pokwa na lelo na kati na émission na biso conseil aux femmes et na tombelo vraiment boye bolamu et tolingaki tozongisa nano lokumu epai na nzambe oyo apesi biso susu jeudi kitoko ntango ebele ya basi bakufi ebele ya basi bakufeli mais Dieu t'a fait grâce ozala vivante mpe okoka na kolanda émission oyo yango nalingaki tozongisa lokumu epai na nzambe ntango wana oza kose prépare baninga mosusu oyo oyebi ke balandaka émission oyo ozotia bango toka po ete bokoka na kolanda na bango elongo tozozongisa lokumu epai na nzambe nzambe na boko mokonzi na kokama na mpele wana toza lisusu na kati na émission na biso conseil aux femmes tolipo na basi ya solo eza oyo nzambe atie kati na motema na ngai po ete nakoka kosolola ntango nyonso na basi oyo balingaka toli nzambe ainspira ngai na kati na mokanda ya Tite 2 chapitre 3 kino na 5e ndenge Bible ezoba que les femmes âgées doivent donner de bonnes instructions aux jeunes femmes. Yangwana na pokwa na lelo susu naza na présence na yo pour na kopesa yo instruction ya malamu utamele pa na nzambe oyo ekobakisa susu un plus na kati na foyer na yo. Vraiment nazo continuer dans le même thème on nazo lebela sur les 40 principes qu'une femme doit pratiquer pour vivre longtemps et être heureuse dans son foyer. Ndeko na ngai tango nyonso oza kolanda émission na kosenga yo na bolingo ya tata nzambe okokana kopartage ba video eza lipamboli opartage ba video émission ezo kende musika esika oyo ngai na okoka kokoma te bami oyo ngai te obaza bami na yo tango bazoyoka nayebi eke maloba na nzambe lokola eshapaka nango mutu te ekomema un plus na kati na libala na ye mutu wana soki aza bénéficiaire ya émission oyo à travers na yo nzamba lola nzambonga na salelaka aozanga te na kopambola yo osabone na chaîne na biso ya YouTube sokokomi église chrétienne Armée de la foi internationale esika nini okokuta susu ba video ezala ya ba prédication ezala ya ba émission ndenge tozosala boye biso awa église eza Armée de la foi esika nini ekambami na mosali na nzambe Bishop André Leonardo yende aza pasteur na biso visionnaire ya musala oyo vraiment na tombelo susu boye igolamu na kati na émission na biso
conseil aux femmes. Nzamba lola amonayo, nzamba lola zala sous favorable pour la foyer nayo et surtout pour ça ngezale ke molimo centre asungayo okoka na kocha makampoyo tozolo bela biso ba conseil tozo pesa na kati na émission oyo na musala ya solo eza malamu koyoka mais la chose la plus importante est pratiquer ndenge kazolo ne vous bornez pas seulement à écouter mais tokoka na ko pratiquer ko tonda na oyoka te parce que ba conseil t'aura basaka peu par-ci par-là mais eloko ya malamu eloko ya mutu ezali okoka na ko pratiquer lelo na 11e principe na kati na émission na ngai oya conseil aux femmes na zolo bela 11e principe na mwasi oyo alingi ko umela na kati na libala na ye na mwasi oyo alingi azala mwasi esengo na kati na libala na ye na mwasi oyo alingi asilisa vraiment bambula oyo nyonso nzambe apesi na se na moi elongo na mobali wana 11e principe oyo na ye nango lelo tozolobela sur la discrétion dans le mariage koyeba kobomba sekele na kati na libala. Discrétion, par définition, c'est la qualité qui consiste à garder un secret. Et sa qualité, yamutu, oyo, ayebi kobomba, secret. Discrétion, yaya, yoza, oyo zola nangai, oza mwasi, oza déjà na kat na libala, et loko na olobelo lelo, et ça très important. Il faut que la discrétion occupe une grande place dans le mariage. Moi, nangai, ndekonanga ya mwasi, ceux qui olingi, au vivre longtemps dans ton mariage, et être une femme heureuse auprès de ton mari, il faut apprendre à être discrète. Sans la discrétion dans le mariage, tu finiras par détruire ton foyer. Ce qui est discrétion exacte na kati na libala na yo, ce que ça moi si oyebi ko bomba sekele ya libala te. Ce que ebi oza moi oyo oyebi ko bomba nudité ya foyer na yo te. Ce que ça moi si oyo oyebi ko couvrir te. Oyo ezata mususu ba manquement na kati ya libala na yo ya pour détruire foyer na yo parce que la discrétion n'est pas la discrétion est comme une cuirasse dans le mariage. Discrétion c'est le la cuirasse c'est ça eloko oyo tamsusu basoda to bato bazobunda pas se protéger kanango pour être flèche kotate massa se kotate en quelque sorte loko la ba antiballe. Donc yaya discrétion, selon moi, nazo kanisake, et ça encore la cuirasse, c'est-à-dire une protection pour la vie des couples. Yaya, ce qui discrétion, moi si nous avons la nanga osa distraite na kati na libala na yaya, libala na yo et osa la protéger te, libala na yo et osa la exposer donc na bavant nyonso oyo ko beta makambo ebele eza na facilité et atteindre foyer na yo parce que à cause ya manque ya discrétion yaya ebele ya basi ba détruisa ba foyer na bango à cause ya manque ya discrétion yaya ebele ba exposa ba vie ya mibali na bango na kati na ba combat moko koma permanent à cause ya manque ya discrétion. Mona bato azalaki ne bien abala yo mama polo munoko ekanga makate besika nyonso tu veux parler de bien de ton mari, ce qu'il fait, ses projets yaya oza ko étaler na toute personne yaya
o exposa mobali na yo na ba combat o ekoma permanent. Il n'arrive pas à s'en sortir yaya à cause ya manque ya distraction na yo, à cause ya kozanga kobomba secret. Yaya mwasi aza mwasi oyo abombaka secret ya ndako na ye. Nyonso mobali azosala, nyonso ekokozala lokola ba bien na ye, nyonso ekokozala lokola ba faire na ye. Yaya, tu n'es pas appelé d'en parler à toute personne. Jamais. Hein? Eza comportement ya mabe. Okoki jamais qu'on se comporter de telle manière. Yaya, le bien de ton mari, il faut que tu gardes les secrets dans ta maison. Ses affaires, ses projets, ça ne sert à rien d'en parler à n'importe qui. Tu exposes la vie de ton mari. Tu livres la vie de ton mari. Ce n'est pas une bonne chose. Parce que dans ce monde, qu'est-ce que la Bible nous dit dans Jérémie 17, verset 19? Le cœur est tortueux par-dessus tout. Et il est méchant qui peut les connaître. Yaya, ndenge ka tolobaka toyebani bilongi mais mitema toyebiti. Yaya, ce monde est plein des hommes méchants. L'homme à qui tu tues ou tu exposes tous les secrets ou les biens de ton mari, tu ne connais pas son cœur. Toi, tu es joyeuse parce que ton mari a de l'argent, il te fait du bien. Toi, tu penses que ndenge oyozo sepela na kati na libala na yo. Oza bien. Yaya, mutu oyozo betela ozo lobela makambu ya libala na yo, azo sepela nango. Jamais. Yaya, mutu aza mutu. L'ami fidèle est Jésus-Christ. Lui n'a pas de la jalousie pour tes biens. À cause qu'elle n'a jamais causé la jalousie pour la biloko. Il y a la jalousie pour la bisote. Mais nos amis, bazan la jalousie, il y a bien à yo. Ba camarade oyo koloba, nani, ami intime, camarade nanga moninga nangai. Yaya oyebi motema na ete. Le cœur est tortué par-dessus tout. Qui peut le sonder? Babi, il est méchant. Il y a le cœur de l'homme est méchant. Moutoko sait qui ça yo, mais au fond de lui, tam sou motema ne sepe la kate na libala na yo. Motema ne sepe la kate na bosu na yo. Motema ne sepe la kate façon otam susu mobali na yo azalaka na yo. Mobali na otam susu azako kipe yo ndenga zo liesa yo ndenga zo latsa yo yaya na yango. Il ne faut jamais étaler votre vie à toute autre personne étrangère. Il ne faut jamais yaya ko étaler vie na yo te, ko étaler pe vie mobali na yo te. Mokili eza makambo ebele. Bible toyebi passage au Bible ezoba na Proverbe 18 21, Bible soloba, la mort et la vie sont au pouvoir de la langue. Nayebi koyebi yango eza passage oyo mutu nyonso presque oyo fréquentaka église ayebi. Bible soloba, la vie et la mort sont au pouvoir de la langue. Quiconque l'aime en mangera les fruits. Kufa pe bomoi eza na se ya nguya ya lolemo. Bible dit quiconque yaya fruit nini oyo ozolingolia na kati ya libala na yo. Quand tu exposes la vie de ton mari yaya, c'est pour la destruction de sa vie. Yaya, tant que yozo exposer vie à mobile na yo, c'est pour élever le combat permanent dans sa vie. Yaya, refuse d'être une femme, une sorcière dans ta maison. Il faut que boya ozala yomoko ndoki ya libala na yo. Refuse yango na motema na yo mobimba. Parce que oyebi lolenge na biso basi mingi bazalaka azolinga koloba ba bien na ye
bon via malamu aza nango na libala nyonso mobali asalelaki pa bato mpo bato bayeba position na ye abeta masolo nyonso mpo bato bayeba position na ye. C'est bien yaya bato bayeba position na yo. Oza mwasi oyo mobali apesaka mbongo ebele, oza mwasi oyo mobali aza na babien ebele, mobali aza na makambo ebele oyo asi asali ya ye moko tanso balupangu banini nyonso oyo aza nango bafortune ebele. Si yaya eza bien, mais des conséquences en tout ce que tu parles, des conséquences. Est-ce que ozoyeba ke ntango yo oza koexpose ndako na yo, ntango oyo oza kobimisa babien na bino, ntango oyo ozolinga koyebisa bato position ya mobali na yo, yaya eske ozoyeba conséquence oyo kolanda na nsima ya bamasolo wana? Ozoyeba conséquence oyo koya obie bitumba oyo ekotelemela bino na nsima ya makambo wana? Ndeko na ngai, zala une femme oyo aza distraite, zala mwasi oyo koyeba ko se retenir, zala mwasi oyo kozala na ba réserve pona kobetela bato oyo eza lisolo ya ndako na yo, pona kobetela bato oyo ezali babien ya mobali na yo, pona kolobela bato babien meme ya yo moko. Yaya Geba mokili eza makambo ebele. Il faut refuser totalement d'être la sorcière de ton foyer. Bible zoloba na Proverbe 17-19, Bible zoloba, celui qui élève sa porte cherche la ruine. Balobi oyo azotombo la porte na ye. Oyo azotombo la porte na ye, azoluka bobebisami. Celui qui élève sa porte, celui qui élève son mariage, celui qui élève ses biens, Bible lobi, il cherche la ruine. Ya yo mokondo lukaka bakomba ekotela bino na kati ya ndako. Yo mokondo lukaka bakomba ekotela yo na kati ya libala. Yaya, si tu ne sais pas garder les secrets de ton foyer, sache-le que tu cherches à ouvrir les yeux des sorciers. Ba o basi ba bosana bino. Ba o ba yebite ke bo existaka. Ce qui yo moko yebi ko bomba secret ya ndako na yo te. Ba tout na français ba baka, on ne réveille pas les chiens qui dorment. Yaya, kola musaba ndoko ba fanda na bango te. Ba yebi loko moko te sur ton mariage. Ba yebi sur loko moko te na o etali libala na yo. Mutu nyonso za mutu akoyebisa makambo ndako na yo te. Mutu nyonso za mutu ya koyebisa position ndako na bino te. Mutu nyonso za mutu ya koyebetela lisolo ya mobali na yo te. Même celle que toi tu dis, c'est mon ami fidèle. Ngana lobaka chaque fois l'ami fidèle c'est Jésus-Christ. L'ami fidèle te. Yaya moninga ya malamu za Yesu Kristo. Oyo se konfiaka na ye ya koloba makambo nyonso ya ndako na yo mwana nanga ozoyoka nga na pokwa na lelo keba akoya na destruction na kati na libala na yo. Keba akoya na destruction na kati na libala na yo. Et yo mokonde okofungola ba porte wana parce que Bible dit oyo azo tombola ba porte na ye. Oyo azo kosala vanta pona libala na ye, pona ndako na ye, Bible zoloba ye moko azo lukande mabe. Ndeko na yebi lisolo ta mazo likambo ya camarade na yebi lisolo ya mwana mwasi moko et donc on est komaki azaki na camarade ne vraiment ami d'enfance de tolobaka ba kolifamba esika moko batangi esika moko et à quoi arrivé que moko na bango abali vraiment azaki bien na kati ya libala na ye. Mais sikoyo moninga azalaki kolobele presque
mobali asalela ye patala kaka baza baami d'enfance bamesana mais na niveau wana te donc eloko nyonso oyo mobali nazosa meme relation intime na bango yango sikoyo nde mpenza ereveya sikoyo makanisi mabe epai ya moninga na ye donc wazo eyebisa ye relation intime na bango ndenge elekaka ndenge mobali nazaleli ndenge mobali nasalaka ye ebando bouleverse bapense ya ami na ye sikoyo kometika bongo camarade nanga o mobali nango vraiment niveau nini nango amemelaka ye alobi arrivaki un jour azaki na fête epa na bango yatikala na obala te azali na fête epa na bango ainvitaki vraiment ami na ye na mobali na ye mais tala kaka ndenge mpe diable asalaka makambo esalaki ke bazala na mwa discussion moko kuna na ndako mwasi mpa bayene koya fête mobali nakende kaka moninga na komona mabe talaka nde tomesana abi lera ye ntango amona esikoke mobali ya ami na ye ayeye moko abi bon occasion favorable na sala oyo deja motema na nga ekoma osepela na sala ye moko sana azoba alangwisaki mobali wana ntango alangwe donc base retrouve na chambre hôtel et na ndenge mpe akomaki kobima na mobali ya camarade na ye donc aluki adécouvrir mobali ya camarade na ye na nzela ya masolo ye moko camarade naza koloba tala ndenge mokili ezaka méchant mwa mwasi wana ye kotombe enceinte lere amoniki akomi na zemi amonaki eza déception mpo na camarade na ye nde ayaki kotika Congo ake na ye na poto akite kobotela kuna mais ntango makambo ya koyebana ye moko azobabi ndenge camarade na ye azalaki kokumisa barelation intime na ye na mobali na ye yango etindaki ye mpe ameka ayeba mobali yango azalaka ndenge nini asalelaka yango ndenge nini yaya Bible dit c'est lui qui élève la porte na yo libala na yo intimité na yo oza ko élevant Bible bi ozo lukande mabe ndeko na ngai zala na réserve zala na secret na kati na libala na yo Bible des exceptions dans Proverbe 21-23 Bible des celui qui veille sur sa bouche et sur sa langue préserve son âme des angoisses. Bible dit oyo azo veiller azo senzela likolo ya munoko na ye likolo ya lolemo na ye azo batela molema na ye na makambu ya mabe na makambu ya somme ya par là nazo comprendre Bible dit si tu veilles sur ta vie si tu veilles sur la vie de ton mari sur la vie de tes enfants sur ton travail sur vos projets yaya ozo préserver libala na yo na mabe soki oyebi ko veiller likolo ya eloko moko na ndako na yo ozo veiller likolo ya vie ya mobali na yo ozo veiller likolo ya vie na yo moko yaya mabe ekokoma te eloko ebomaka biso munoko etoboka yaya mwana ba ale munoko etoboka eza lolendo ndenge bato portugais balobaka gauche d'apparaître bayeba yo bamona yo ko apparaître partout bayeba ke ye mutu abala libala malamu ye mutu alataka bien ye mutu mobali naza bien même na famille ozabo yaya veille sur ta bouche et ko préserver bomoi na makambo ebele veille sur ta langue et ko préserver bomoi ya mobali na yo discrétion est très capital, très important na kati na libala. Oko ko négliger. O pour batuba yeba, si batuba yeba, yaya lelo na ngene ce que discrétion est très important na kati na libala. Pour la discrétion c'est important. Vraiment Nzambe na ngai apesa yo patience.
olanda émission kino na suka kolinga to kota na eloko mosusu kolinga to se distraire linga olanda émission kino na suka ekopambola libala na yo balégèreté mosusu ozalaka nango bamakambo mosusu osalaka ndenge nzambe azoloba mon peuple est allé en captivité parce qu'il leur manque la connaissance. Manque la connaissance même dans le principe oyo et c'est qu'une femme a pratiqué la kati ya libala yaya ekomemo na captivité et captivité yaya okotikala jamais pour vivre et sengo oyo eza na kati ya libala. Merci pour la patience, merci pour la fidélité et zalaka toujours branché okoka na kosilisa émission oyo et tant nous sozo landa sepela pour partager ma vidéo eza lipamboli et si ka on a okoma te vidéo okoma ekopambola susu mwasi moko oya linga toli lokola yo lingi vraiment on s'abonner na chaîne de YouTube pour bossa na te tant nous sozo koma Armée de la foi internationale TV et si ka wana okokuta ba émission ezali pe ba vidéo ya ba prédication et kopambola yo yo mtolingaka ya Yesu oya biso. Vraiment tozoloba na Proverbe 21 tolingi tolobela sur importance ya discrétion. Comment va séqueler ce qui est important, c'est très important. Est-ce que ceux qui dans lobby na kaka ndenge nzamba zo pambola mobile ya témoignage est différent na vantardisme. Ko balisa makambwana ensemble te. Lolendo et keseni na mutu alikotala sa misala munene o nzamba so sala. Yaya mutu aza orgueilleux tango azoloba, tu sens que azotombola ndenge ndako na ye. Azotombola libala na ye. Mais mutu azo témoigner grandeur ya Nzambe eza différent na mutu oyo alingi komi lakisa. Et de l'autre côté, l'importance de la discrétion. Est-ce que la discrétion vraiment est importante? Et on dit que bon, sur le lobby, bien mobile nangai, azana flat in Afrique, azana mbongo boy, akenda kabo asala kabo eske amabe, yaya, eza mabe. Eza mabe. De pour comprendre mabe nango, j'aimerais que osala toujours branché pour le Wate Hollanda émission oyo kino na suka. Importance il y a discrétion na kati ya libala tozo lobela. Importance ya liboso ezali moi si oyo aza discrète akopesa misala ebele epai ya banguna na ye po bakokana ko combattre foyer na ye. Une femme distraite donne beaucoup de travail à ses ennemis pour combattre son foyer. Quand tu es discrète, c'est le travail que tu donnes à tes ennemis. Ça sera difficile pour bakokana koyeba nini oyo ezako se passer na kati na foyer na yo. Bakozala na difficulté à comprendre position ya vie na bino. Bakozala na difficulté à comprendre ba projet na bino. Il y a discrétion, ça très bien. Occupé sa bande qui moussala. Yaya, le diable peut se tourner 1000 fois diable, mais il ne restera jamais, il ne sera jamais, il ne deviendra jamais omnipotent, omniscient, omniprésent. Yaya, diable n'a pas jamais posé la partout, en même temps, il y a des peignosos, à côté jamais. Pour comprendre nyoso sans qu'il va informer. C'est notre Dieu de hasard omniprésent. Yaya, diable pour aïe balikambo. Azan a besoin d'information. Azan a besoin koyo kayo. Mais nzambe na biso to lobby te bible il sonde le cœur et le rein. Yaya, on tele bisaka bitumba liboso bomo ya mobile na yo parce que tu ne sais pas fermer ta bouche. Tu rencontres n'importe qui, on va dire qu'on loba. Ah, non. Ce n'est pas une bonne chose. Tu détruis ton mariage, tu détruis la vie de ton mari, tu détruis ses projets. Au côté de cela, moi, dans mon bal, il y a Bitumba, Oya Yebi, Mutuma Kolote, Yonde, Osote, Lemsa, Bitumba. Il y a ce qu'on a bomba secret. Il y a un projet na bino. Tobo ite bitumba la kaka. Mais, yaya, bomba, oui, ça va projet na bino nyos.
balonga bino eza passe banguna na bino bakozala na difficulté ya koyeba position na yo po oyeba olobi te yaya vous êtes en deux na kati na chambre bosololi na mobali na yo bosilani kaka kuna na chambre yaya troisième personne ayebi te yebisanga moto yango akobanda kokombattre bino ndenge nini akokombattre bino ndenge ayoki te diable fo ayoka jana il faut bayoka bango nde tofandaka fanda na bango bazaza na biso tamusu aza kamaradi na yo tamusu aza bokilo na yo tamusu aza ami yaya ntango ya yoki lokola ndenge bible obi le cœur de l'homme est tortueux motema ya moto eza boye moto ayeba eza te seul Dieu qui sonde le cœur et les reins ye nde moto ayebaka mitema ozobeta lisolo ye te soki ayoki bamemi na monde na bango babandi kokombattre bino. Mais sans cela, c'est difficile pour mon guna kaboye ayeba position na bino ayeba kenanda kutam susu bozata susu na $100,000 bozo ndabo sala ngo eloko moko amune oyeba te yaya oyeba te ka bino moko suku bobimisi bino moko yo moko bavantar na yo tozana boy tozibo à partir à wana nde bitumese nini ekoti. Et deuxième importance dans le lobela na butu na lelo na popa na lelo et ça dépendre na oyozo la delanga et sika yokutami. Et deuxième importance et discrétion zali pour protéger votre foyer contre l'influence extérieure. Tozo loba discrétion est ça importante pour protéger foyer na yo contre influence nyonso ya bato ya libanda ba voisin ba famille na yo famille ya mobali ba camarade ya mobali ba ami yango discrétion eza très importante yaya tangu oyebi ko bomba ndako na yo oyebi ko bomba ba secret ya ndako na yo yaya bato ya libanda ndenge tozoloba bakoyeba te bato ya libanda papa mandeko na ngai mwasi mwana na ngai bakotika koyeba te eloko na koyebi biso na putu na lelo dans la vie il ne faut jamais considérer tout homme comme toi mutu nyonso aza lokola yo te mutu nyonso aza na motemo ya yo te. Si toi tu as un bon cœur, ne pense pas que tout le monde a aussi un bon cœur comme toi. Il y a ceux qui ont un motema pour jalouser ma biloko ba batute. Ozano na motema li kundu tenenge tolobaka ya motema ya mabe. Oyoki bolama mutu motema baby obato dikele bitumba. Ceux qui ont, tu n'as pas cette cœur. Ozana cœur motema wana te. Mais moto mosusu azana motema wana. Parce que la nature de l'homme azakaka na jalousie. Nature ya mutu za jalousie mutu azalaka na zuwa kaka ya bolamu ya baninga. Et surtout ceux qui azonyo kwa parce que dans la vie, tout ça appelé, n'a pas le même pied d'égalité. Tout comme mener jamais même vie, dans la vie, et ça, donc, on approche dans le temps, nous avons grâce à Dieu, on a une colonne, mais il y a la nature, nous avons la joie, battez-la, nous avons battez-la, nous avons zala discrète yaya mwana nga mwasi zala discrète bomba libala na yo kokanisa te ke mutu nyonso asepelaka na mariage na yo kokanisa te ke mutu nyonso asepelaka ndenge ozalaka bien kokanisa te ke ata mwa liputa oyo papa asombelaka yo mutu mosusu asepelaka nango kokanisa te ke ata mwa ta mosusu lipapa no malamu olataka bato nyonso basepelaka te. Comme si on a libala, mobile attaque tout, à 50 réals à payer sa qualité. Mais yo jouis grâce, mobile dans son 500 réals, 1000 réals à payer sur yo.
ya yebisanga moto a bongo soki aza na motema ya mabe akosepela na libala na yo mais ntango mosusu ye nde yo omoni oexpose nyonso ya bolamu oyo basalelaka yo yema oza komiboma okomiboma yaya nga nayebi lisolo moko ya leki na kulutu mpenza leki na kulutu nzambe asaki grâce petite sœur abalaki avant abali nzambe asali grâce libala akendaki libala ezalaki vraiment ya bien azalaki na position ya bien sikoyo mutu oyo vraiment asatachaki nde makasi ezalaki grande sœur na ye azalaki koyebisa mpe nyonso sikoyo komosala grande sœur na ye zuwa otala aza leki abali ye nana abali te esikoyo baza bien na mobali esalelaki babien ekomosali motema mabe oyebi ke yaya wana aya un jour pour bamesana na leki na ye asengi leki na elamba te naza na besoin olata elamba na fete noseke nyonso wana leki mpe bisabi vraiment nde naza boye mobali nanga asepelaka te nalataka vraiment bilamba na bala nayebi koza ndeko nanga meloko osepe na lamba oyo mama ozwa mbongo eke esomba ye esiste te nalingi elamba métrage oyo leki azwa mbongo apesi ye akesomba mais ndenge akendaki wana motema nde esepeli te oke yaya azalaki nde moto ya misala mabe asalika apartir ya acte wana atravaille petite sœur ne apesi ye maladi eza lisolo ya molai oyo nga nayebi mais lokola mpe nzambe azalaka juste asukaka na kolongisa leki na ye makambo nyonso ebimaka yaya mutu aza mutu okoma nzambe te mutu aza mutu oboma yo ata mpo bobimi na ye libumu moko ozomona yaya na ngai ere nyonso na telefone ozoloba makambo ya ndako na yo yaya oyebi motema na ye te mwa mwasi wana soki losambo te me mwa mwasi wana kota mabele parce que atika presque 3 mois na koma donc malade ezo compliqué na mama ye mwana ezo compliqué mais nzambe yakosala grâce ok grande sœur nde moto azalaki responsable ya maladi wana nyonso wana nini jour euti na nini na oyo azalaki koyoka azomona ndenge leki na azaleli ndenge leki na azobete ye masolo ya makambo nyonso oyo mobali azosalela ye abali te motema pasi yaya la discrétion protégera ta vie et ton mariage. Ce qui est discrète et qu'on y a pour protéger vie na yo pe libala na yo. Yaya, ngana zo loba na pourquoi na lelo discrétion ça le là une porte fermée, une porte qui est fermée et que personne ne sait où se trouve la clé. Porte moko oyo eza ya kokangama mais mutu moko te ayebi esika fongola ezali yango ndenge nazoloba discrétion yaya fongola epermetaka mutu afongola kota eza ndenge mona discrétion nazobalanse na butu na pokwa na lelo yaya soki mutu aza na fongola te ya kokota na ndako elle peut rester 2 heures 3 heures et toute la nuit ou toute la journée en coca la porte c'était pour la nuit clé exacte de konangai mais biloba et ça le là une porte ouverte oh mutu nyonso akoko kota po aya asala oya lingi biloba na kati ya libala yaya et ça le la porte eza polele ezali na wenze mutu aye asali désordre na ye mutu aye aseme ba trouble na kati ya libala na yo mutu aye azosala nyonso ba confusion nyonso ya kokosala yango nde eza biloba mais discrétion yaya soko za mwasi oyo bombaka sekele eza lokola fongola moko oyo oke kobomba kaka yo moko mutu oyebi esika fongola wana ezali nde mutu mosusu akokofungola aza te donc soki yo moko olingi bato bakota na ndako na yo bato basakana na ndako na yo yaya zwa fongola oyo eza manque ya discrétion
ochango libanda ou bien porte à la polele okomona mutu nyonso ya akoya akosakana na libala na yo mutu nyonso akoya akobundisa bino spirituellement mutu nyonso akoya azana makoki ya kokabola bino pe pona nini po discrétion ezate yaya na kati ya libala makambo ezalaka na kati ya libala ba problème ezangaka te na nde nalobaka ngo mikolo nyonso nde nalobaka na kati na baémission yaya libala ya basanto eza te libala ezaka na baproblème ekoko arrive na kati ya libala mobali no akometre mobali no asali ta mosu mabe e arrivaka nango mobali papa asali mabe asali eloko moko boye ta mosusu esepelisiyo te ta mosusu afingi baboti ta mosusu amanke ta mosusu famille na bino yaya nakosepela kawana ozwi kaka obombi mais pasi mosusu azalaka mobali afingi ta mosusu mobosi na parce que ezalaka na kati ya kanda ta mosusu moto abimisi eloko mwa ta mosusu ye moko aregrete naloba ebongo mpo andima ya sanobi na kati ya kanda akoki kosala ndenge wana akometre berere ndenge wana mais ce n'est pas à toi ya kozwa neti makambo wana olobela ngo na kati na famille na bino yaya bomba mobali na yo parce que na libala il faut pesa temps na temps il faut donner le temps au temps makambo ekoko ya mabe makambo ekoya ya malamu lelo boko obeba na mobali na yo ozwi ba problème nyonso olobeli ba famille na yo ozwi ba problème nyonso olobeli libota na yo mama alobi boy papa alobi boy mais eza na temps oyo ekosala ke yo na mobali na se réconcilier sikoyo ye na bato oyo osobebisaki baoza ndenge nini mama na olinga ye te papa na olinga ye te baorespecte lisusu te yango na pokwa na lelo nazwi biso eza très important kozala une femme discrète na kati ya libala makambo nyonso ezalaka ya oloba te na famille mobali na okoza ta mosusu akomettre infidélité okoexpose nudité na ye partout te ce sont des choses qui arrivent dans le mariage yo kolobela mutu nyonso omoni ndumba mwena mo okutana oyebi te kamari na bino ndumba yaya olembeseke partout etikalika moke opublie na face ndenge azali infidèle yaya mipepe yaka elekaka sikoyo ta wana ya mabe wana soki eleki ntango bozonga na bino en bon terme na kati ya libala yaya wapi respect ya mobali wapi kilo ya mobali baexposaka nudité ya mobali te zala discrète makambo ekoki kozala eye yaya zwa motema molai bomba mobali na yo bomba sekele ya ndako babimisaka bolumbu ya ndako libanda te boza na basi vie bozomene eza difficile ça ne sert à rien d'en parler à ta famille biso ya pasi libala pasi boye na boye nazonyokama bona ayo oyebisi bango bapesi yoni ayo oyebisi bango batindeli yoni agwenter vie eza ndenge wana baona baba soki boza na ba un jour nzambe akotombola bino nudité ya ndako na yo okoki jamais koloba yango garde yango mama garde yango ntango nzambe akopambola bino ntango makambo ekoleka yaya oyo etikalaka na mito ya bato ya kaka baomona susu pwa na libala na yo te yaya esengeli oyeba na kogarde secret ya ndako na yo et troisième point nazoloba sur l'importance ya discrétion na kati ya libala po tokokana kosilisa nazoloba ntango oza discrète na kati ya libala na yo boza na chance ya koreusir na kati na baprojet nyonso oyo bokosala na kati ya couple na bino yaya oyebi na kati ya couple nyonso projet ezalaka
et surtout nazoloba na poko na lelo na ba couple oyo bazo vivre na kati na harmonie, baza na kati na transparence, baza na kati na vérité, baza na kati na compréhension et ba planifiaka ba projet d'avenir ensemble. Yaya couple wana ceux qui baza na discrétion baza na chance ya ko réussir na kati na ba projet na bango. Yaya couple nyonso koza na projet, koza na projet. Yaya projet oyo boko kozala nango pour réussir na ba projet wana. Yaya ezosenga bino discrétion. Ce qui discrétion ezate. Yaya o bozo projeter pour na kosala boko réussir te. Couple bakoza tamso na projet bon ndenge tozo bunda na biso to somba tanda. Nzamba sunga biso to somba nda. Ya eza projet. Est-ce que projet n'a ne s'accomplir te mais au moins tamso mokili momba basi ba yebi. Ya bo réussir na ngote. Yo kasi mutu nyonso ça na besoin à mon abola na yo. Mama nde tozo bunda to somba nda. Maman zo benga bona ta mususu ba mikolo pasi bazo lekisa azo yoko nikoso manda biso na poto banda pesa na wa banyongo opesi no ndambo bani ofuta ndambo me ba oyeba wana te ama anga so mandako yaya okomi boma mobile ko sala ta mususu mama to sala boya nzamba so na mususu to kenda ta na Afrique to ngata mo flat na biso monoko toboka yaya nanu kutu ta mususu kutu mboma zoluka ezata musu ya ba crédit po ba crédit ezana ba pesi mutu crédit akepe asali makamune linene mais est-ce que na Afrique boye ke za crédit yo so panzi tokoya kotonga flat boyna yaya boko réussir te. Discrétion est très important pour qu'on réussir na ba projet na bino. Yaya. Soki kaka obandi ko panza o eza ba projet na bino, yeba ke bo réussir te. Parce que bando ki basa. Bato mite ma be basa. O ba linga kana ba bola ma bato te. Ba osali bako bundi sabino boko ki sa projet wana te. Nous pose comme ça c'est en Afrique. Ndé na bi bato Afrique ndé boza bozola ngai Formosa nzamba pambola yo mama nana nzamba pambola yo bino nyoso kuna na Afrique obola nanga nzambe apambola bino vraiment na lingi bino makasi et loko na kwa bata mususu okoza tamsu na projet tamsu to tinda tabana na poto bana bake etanga kuna na poto eza projet mosali na papa mama nana mama Formosa eza projet mosali mais eza di obana de nde na sakuta nde to na octobre c'est août octobre août dans la août novembre décembre bana na ya ok poto yaya projet za na kati ya chambre mala boko so bimisi yaya okomi poma boko kisa projet wana te wana olinga motinyo so bana poto ende waza ba ok na mode ya poto bako kende poto zo munoko na yo kanga bosololi na papa bobongisa bosambela surtout prière na kati ya projet. Parce que dans le cœur de l'homme, il y a beaucoup de projets. Mais seul le dessein de l'Éternel qui s'accomplit. Projet aux anango, zongi sa veut pas une ensemble pour réussir. Et ça to banda koloba ya boko réussir te na projet wana. Puis erreur wana mingi biso passé to kometaka yango. Yaya tangu yozo loba o eza ba projet na yo ba projet na bino bosali na mutu nyonso yaya eza passe pour ekoka na ko se réaliser na bi témoignage moko sur la passion et sur passe yaya et sur passe
nayebi ser moko aza penza azaki presque famille yaya wana donc yaya mpo na ngai famille mpo na ngai famille penza yaya na bazali na mobali na ye bazodebrie vi na bango bazali na njili bazodebrie vi na bango bazodebrie vi na bango babotaki bana 5 mobali ntango amoni vraimen baumeli na mwasi na ye mwasi na boteli ebana asepeli quand même nde nzambe akomopambola bango bakoka kohonore libala na bango. Qu'est-ce qui est arrivé? Planifiaki pour honorer libala na bango. Mukolo oyo ezaki prévu pour na mariage. Ezaki coutumier fallait basala. Biso tozaki kuna ya na zo biso tozako to lambaki pour na libala oyo kozala na tongo. Biso tozana tozolamba mobala kende musala azako sa na ambassade des États-Unis. Yaya. Ben moi bisa biso ote mobali aye amen akoyi quelque part. Oh, akoyi ndenge nini donc c'est que vendredi fait une grosse samedi. Balandi wane bakene de l'hôpital à 7. Bakene l'hôpital ba balandi l'hôpital le ba komi wana o ba yaki na sakofi. Yaya mokili eza makambo. 5 bana mobali asepeli honore mwasi na ye akufi ya yoka suite ntango akufi bino oyo bapeke biloko ezalaki ya feti ebaluki ya matanga toviva yango biloko ya feti ebaluki ya matanga bakunda papa wana ntango bakundi ye lokola asalaki 17 ans na ambassade ya États-Unis ambassade babi azaki vraiment bien na biso donc eloko tomoni tozosala makasi totinda bana na ye na États-Unis bana bakende na États-Unis bakende kotangela kuna et des comptes final tokopesa mwasi mama botai dans nzamba lola yaya loba discrétion eza malamu ato tolanda nga meka loba discrétion eza malamu ndeko na ngai yo tomonaka naloba bayeba mitema bato yo yebi te esiko balelo yebi mitema na bango bandeko no moyebi mitema na bango bakamarade oza nango butu moyebi mitema na bango yaya lelo mokili balingana na bango bolamu bato te moi mosi wana ndenge akoma nazozwa de compte final bana nyonso bakokende poto bana bakokende États-Unis bana bakokende États-Unis yaya famille ya mobali bayoka putain ndenge eza wana de compte final wana il faut biso tozwa yango mpo ndeko na biso ebandele bango na badiscussion wana le bake na ambassade ya bita bito boza na droit te bana bazali tokopesa te biso za famille ya mobali bona wabi jamais bino bozwa yango te ndenge ekomi boye na mwasi na bino motu moko ozwa mbongo mpe aza te tokozelaka lokola mwana oyo liboso na asa ya 18 ans te soki akoki 18 ans ye moto azala na droit ya mbongo ya papa na ye famille mitema eyindi yaya bakotela mwana mwasi wana bonganga bakotela yaya na biso na bonganga famille ya mobali na ye mobali azokokisa 1 mois na mabele mokolo yango mpe mwasi azokufa donc akufa liwa moko mystique ya mystique basepeki nde bayanda no yo moto bomi mobali boye na boye tokende kotalisa papa bota ya boya alobi kokende te ngati nakomisuka pembe boye nakota nganga te soki yo moto bomi mobali saka nzoka bayebeke bazokende kuna mpo batika ye donc le bakende mpa nganga kuna le esprit netikala donc le azongaki donc ye akendaki mpo na ndenge atemi nga na bomi nango mobali te boye na boye me akendaka komitika ye mpe yesu azalaki na ye te yaya baboma ye 1 mois mobali na mabele ye mokolo azokufa tokunda bango mpe mobali bakundi yango so bakundi awa bana batikala yaya nyonso wana nini manki ya discrétion bilobaloba ezalaki na yaya na biso na bilobaloba bayeba ke azozwa de compte final bana nyonso bakokende États-Unis yatalaka na niveau ya kini bayeba ke bana 5 bazokendelo États-Unis ozozwa de compte final ya 17 ans mobali asene États-Unis mitema bato ezala ndenge nini mais mizongisa nokati na ona lisolo na beti
Yaya, ceux qui kata ndenge ba proposer qui parce que tenda qui est moko. Ba benga ki mwasi qui est moko na sika musala mobali. Ndenga kendaki. Ceux qui a bomba qui likambo wana. Akubika konsela ti e kokisama. Engo kokisama te. Deno bana batika ndengo wana na yebi kutu sori ya bana te eza passe. Ndeko na ngai zala discrète yebaka kokanga munoko na yo koloba makambo na yo te mokili oyo eza makambo ebele na yebi lisolo moko na Bible ndeko na ngai ya nini ya roi Saul ekopambola yo na 1 Samuel 9:3 okotanga okiti Bible ezoloba Saul papa na ekis aibe na kobungisa banes tant banes ebungi papa ne aibise zo mosali moko pour que luka banes Bible ezoba tant bake koluka banes Nzambe asi avertisaki prophète Samuel abi eza na mutu moko akoya okowendre po azala roi ya peuple na ngai Bible ezoba tango Samuel akomi Samuel ayebisi abi tokende pembe aboyi koyebisa likambo Nzambe ayebisaki na miso serviteur abendi pembe ayebisi ye message Nzambe apesaki mais eloko nini o ngana lina betelo likambo ya Bible et c'est très important yaya prophète awendre ye alobi Nzambe aponyo pozala roi ya peuple na ye azongi alobi le serviteur na ye te soko tangi sikoyo na 1 Samuel 10 Bible ezoloba tango bazongi bakutani na noko na ye Saul akutana noko na ye azotuna ye alobi yebisanga prophète Samuel ayebisi oni Bible ezoloba ayebisi yeke ayebisi ngaka ke banesi ya papa nini emonani mais Bible ezoloba ke ayebisi ki ate loko moko te na o etali royauté yaya soki déjà ye moko a comprendre que makambo ba yebisi nga eza pona bien na ngai secret na ngai na bomba pour à partir du prophète a écarté qui na mosali ye moko amona ke eza makambo oyo mutu nyonso akoko yeba te ye nano mataki na kiti yango abokonzi te nano accédaki na nini na royauté te mais bayebisi ye ka asali nini abombi même noko na ye ainsiste ayebeki kake eza na likambo prophète ayebisi yeyo makambo nyonso balobaka te Bible elobi ayebisi ye kake banesi emonani me likambo ya royauté wana ezalaki likambo ezotala ye moko abokoloba yango ya eza na makambo ezotala ka yo na mobali nao bato nyonso bakoyeba te yo oza wana bakotunaka ndenge kalibala yo yebi te mama vraiment pas ivoye te pas voyageki te ndenge aza bakende Turquie ndenge akozonga ifaki na Afrique batuni yo nini batuni yo kaka ndenge nini libala te toza na biso biesi bonipa yo te okobanga te lisolo moko te parce que discrétion eza haute sagesse na kati ya nini ya libala diplomatie moko ya makasi il faut kozala na diplomatie na kati ya libala yo te so batuni yo ndire batubi otonga te moye te biloko ndako foto changer te moye mais la soyi batuni yo nde prophète alobi nini bomba oya yo loba oyo ekobetsa bato mabaku te oyo ekoscandalize bato te oyo ekobebisa mitema bato te yo koloba nyonso ya bomba makambo oyo bosi kobongisi na kati na chambre na bino yaya etikala na chambre kobimisa te Saul aboya kobimisa oya ye wana zaki ndongo na ye akoloba nini nabimisa na ngai
nabimisa naloba po ayoka ayeba deja ke ngande naza mwana kazi na ye na wakoma wana Israel na boyi Bible lobi alobela ete alobele makambo susu yaya makambo oyo bokangisi na chambre yo na mobali na yo ezalaka mpona bino yango nde kosala ke bo réussir na kati na ya nini ya foyer na bino bo réussir na kati ya ba projet na bino ba projet bele bokangisa na mobali na yo bo réussisaka te mpona polo na yo biloba loba na yo yaya Bible Zoloba, ne te vante pas du lendemain, car tu ne sais pas ce qu'un jour peut enfanter. Tika ba vantar, tika le lendo, ko exposer vie na yo partout. Lelo surtout ni kama ba réseaux sociaux oyo, yaya. Et ça va là, mais au bas qui saka ba combat na vie. Hein? Vie na yo nyonso o étalé ya na réseaux sociaux. Oza ko ba qui sa ba combat. Nde nalobaki kofungola miso bandoki ote basi babosana na bango bino nyonso face nyonso historia nyonso face nyonso story nyonso face yaya po di ntango tambolaka na position moko mabe okanga bafoto totya na face kaka yo wana olati no kitoko oza bien lokolo olati bien bafoto na fese bamosusu na ndako nyonso kofilme bamona ndako eza mosusu namona tina mbetu lokola badrese verstance nyonso yaya oza komiboma oza komiboma bomba ndako na yo Bible lobi ne te vante pas du lendemain ko tout atote lobi oyebi te au jour ekoko enfante lelo bokoza malamu ofungoli porte moko baloki bino lobi nyonso epepe vraiment nzambe na yo asunga yo yo oyo odisposaki vraiment temps na yo mpona kolandanga na kati na émission oyo nakomi na suka nayelaki bino kaka principe mosusu oyo nalobeli sur la discrétion dans le foyer tozalaki vraiment na 11e principe na biso yeba kobomba sekele